tolo mola elikia ebaya abiki sibiso e umama bomama ase sibiso e alatin soto ya mambo mama dalatina to se kuma bambu na bakiye umama bomama bambu na basu nani alobaki mbote na bino bande ko balandi ya toutes les chaînes partenaires au boza elongo awa tozali elongo na bapanzi sango awa na kati ya nakoki kobenga ngo résidence ya vengeance esika nini milulu minene mizali kotoka awa epai ya ntoma na nzambe mosakoli papa Charles Louo tomoni bande ko bauti bipai na bipai voire même bande ko bauti libanda ya mboka puke baya ko célébrer lisusu mbotama ya prophète ya vengeance awa na république démocratique du Congo topesi bino merci mais na zanga mokote toza accompagné na une grande équipe oyo bazalaka toujours na mosali na nzambe batika ka été de temps en temps bayaka poke batali sabino mai mazali koleka awa onte ya lingomba ya vengeance pona boyeba ndenge nini nzambe azali kotambwisa mosali na epe bae nyoso bazali ko accompagner to pese bino merci nzambe na bomoi apambula bino bisika nyoso bozali tozali nande ko mopanzi mama na biso o tobenga na kombo ya mama mokambi nde tokukumbela na masolo na mokola lelo mbote pe kimia e umela na mabote na bino mbote mama mokambi mbote na yo ndeko dadi tokutani susu na mokola lelo pona grand plateau ya kosola makambo etali mokolo ya mbotama ya l'homme de vengeance bat bayebi batalaka papa Charles Louo et nde tolingi tobeta na masolo mosali na nzambe azo fete mbotama na ye lelo eza feti eza meditation eza nini ndo biso tovande lelo awa tokosola na ye moko bien que eza feti bato baza mo ebele mais biso mosala biso kaka kopanza sangote nde tozo continue na kopanza nayebi te soki tokobana na ntoma ye moto azo fete mokolo ya mbotama ndenge balobaka mbotama ela mo papa Charles. Merci mama mokambi ezali toujours ya biso ya bino ya bana Congo papa Charles Louo messager ya vengeance donc lelo na réalisé lisusu tina na yaki na se na moi pona komemela bato esengo yango meme lelo tant tozo partager na bana nzambe bana vengeance na tal si bana na vengeance que nzamba za kitoko doli kamboyo na te bana nzambe lelo kaka na tal si bana nzambe kitoko ya nzambe combien nzamba za kitoko pona bomo ina biso bato ebele ba yeba ke loko wanati se mota monika jeune fille eh oza kitoko mais pas si boba yeb sanzambe ke papa oza kitoko do lelo na vengeance to apporter loko asika ya ko yeb saka nkolo oza kitoko o meli mai e kitio na motema oyo ke zo ki eh mai kitoko do ye oke o bali mwasi o sepeli na ye mwasi o kitoko kitoko wana nde nzambe mokili voilà to komi ko pese lokumu na ko yepsa ye ke vraiment azali kitoko pona biso donc lelo nazali une joie pe fierté pona bana nzambe nyonso ya de gauche à droite voilà merci beaucoup na yanwana papa Charles mutuna nga unakubanda nongo liboso ezali ya koyeba loko eza fête parce que tout le monde bazo lia bazo mela c'est que eza mukolambo tama no eza fête fête to zo fête eza biblique to yo moko sepeli kaka o sepesa no bato po eza mutu na nzambe merci pona mutu na wana mama mokambi makambo nyonso na mokili ezala ka mibale mibale eza na makambo ya mokili na makambo na nzambe quand nous parlons mokili ezali bato basala makambo na bango sans ko consulter nkolo eza na ba fête dans le seigneur eza pe na ba fête ya ténèbres Ils ont fait le col, fait le Dieu soleil, fait le Ecclesia, c'est-à-dire fait l'Ecclesia, ils ont déesse moko boyina, kuna na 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 kati ya bible mele landangai na kati ya bible na tango oyo bana nzambe bayokani tozo kumisa nzambe po mwana botami tozo pese merci ça devient biblique bino problème na bino ezali bolingi kaka makambo oyo eza na bible na vengeance tolobaka la bible continue bible suka na apocalypse te Pour ceux qui basent ma camion, nous avons salabatia na Bible et kokokate.
C'est pourquoi bazwa ba partie essentielle, il y a loi, bazwa ba partie il y a vengeance, il y a grâce, nde ba composer Bible. Neta wa message à vengeance yé. Il faut troisième partie et kota na kati ya Bible. Alors, ce qui bazwi makambo nyonso ba sali ba sala, Bible ko za nesikati. Donc, et loko nyonso o toza ko sala poussé par l'esprit, surtout pour la gloire de Dieu, ezanango mabete. Papa Charles Lelo, pour na yepsa yo, otuni eza biblique, na ko yepsa, oui, eza biblique. Papa Charles Lelo, comme prophète, c'est Dieu qui l'a envoyé sur la terre. Et Mukolo Nzamba atininga sur la terre. Na sangsi ba na Nzambe, poto kumisaye. Ça devient biblique. Voilà. Voilà, merci beaucoup, homme de Dieu, le prophète Charles Lelo. Moutouna nangez ali boye. So ki Nzambe a bengi moutou, api sakaye message. Nzambe a bengi prophète Charles. Après ce message, il y a vengeance. Ils ont vraiment mutu na moko bande kwebele pe batu na ranga. Ils ont souvent dans l'homme de vengeance. Alors vengeance au juste, on met quand même qu'on décortique batu lelo ezali mokolo mota manayo. Parce que tu es bien que mokolo lelo ezali qui un certain 9 novembre 1900 point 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 neto lobaka oyo oya kina mukili oya batu. Alors, message et vengeance aux yeux on a le lengenini. Et puis le lengenini au salaki pour que au faire comprendre ba chrétien congolais parce que congolais a d'abord on a doute ya ko comprendre le moro bo so qu'ils aient sika pour que ou expliquer prophète Jean. Merci Ndeko Dadi, kalate to ko célébrer cinquantenaire. Parce que on a déjà na zone nager na ko ça 50 ans. Kalate photo fêter cinquantenaire. Et Ndeko Nangai Dadi il y a solo congolais azalaka na moi retard à comprendre message penza retard te mais congolais azalaka après ya ko bundisa message o yezali yaye pona ko soutenir mopaya wana ezali vérité ndeko dadi na yebisa bato lelo message à vengeance azan ko sika na mitema bato mais za facile to ye na message à sika pour bando loba bato pe ba yambango bandi mango non ce n'est pas facile. Mais ce qui nzambe mouta pe si yo message est facile et kokota et ko vendre. Aucun des prophètes a yena message ba yambi na facilité. Non. Le message de Jésus-Christ bazoke make ne koulous parce que ba boya yango na ba pharisien. Mais le problème c'est que nzambe o ya tindi yo mouta ko sa message wana. Vous pensez que na tangu Yesu a yena nzoto a tei azay na bandimi nombre azay na bango lelo. Jamais. Ti ba bomi azay na nombre bandimo azay na bango lelo te. Lelo azate konté nombre ya bato ba croire pas na ye na ba hypocrite ba zana ba kisna ki ndoki ba bomba na sima kombo na ye bato ba komi combien c'est-à-dire le message de Dieu soki mutape sio to uta ato zate message wane ko yeba na ko za accomplir le message de vengeance e uti te na makanti ya papa Charles Lelo. Non papa Charles na nzota ko vanda te abanda ko penser kaka ya vengeance c'est une révélation ndenge nkolo akutana ki na Moïse na esobe apesiye loi mibeko ayenango nkolo asolo na mari pon arrivé ya Christ apesiye ngolu ba prophète ba prophétisa sirkoya ya Moïse sirkoya ya grâce et ba prophète wana témoin ya makasi na kata ba prophète ba prophétisa sirkoya ya vengeance eza Isaïe